yango bino bomelaka banzembo na bato bolango yango otindela ngai nzembo nayoka so nayoka lokito etuba ngai nayoka bien Chubaye deir ce texte arbi Itwa mayele Xarbi Mix High Level Bonjour on a balandi nyonso ya Sophia Aigle TV la Sophia na ba Softienne vraiment moi si Congo alingi bino mingi moi si Congo alingi ba Softienne l'émission na biso bo solo ya moto ndeto tozo beta vraiment lelo bo solo tozo tia yango na place nango po bino pe comprendre bo solo ninyo yo bande ko ba memeli biso ya Valère Masaki ya Baleki to landa bo solo na bino ensemble ya Didier Odinga botika biso te pona ba histoire tozana nango tozana besoin lisungi na bino grandier akota motema ya esisenga safi ya bino wana nde butaka moi papa na ba histoire biso to yaka nango po bosunga biso na kati ya bosolo tozana nango bongo soki Real Aza litoi moko nanga apanza biso na bandeko to beta biso. Oui, merci. Tozana bandeko Alvin Kabea. Moi ça pour moi Zana Bino. Double Rolex. Ça va vraiment tozana ba famille nanga. Tozana histoire oyo ezope ça vraiment passé. Histoire oyo nayebi ke esika bozali bokoyoka ngo pasi Nana Pita. Histoire Olanda ngo bien papi Michopo ya papi Tolanda histoire oyo Sida Bilele grand frère José de Londres Sida Bilele nayebi ke boze belé l'histoire ezaka ya petino ya tongo petino akati yo moko yebi bodi akati histoire tozana ngo za ya ndeko na biso bodi akati Tony Aloma comme on est penza Tony Aloma phénomène apesaka ye bodi akati ndeko na biso aza na prison lelo 5e année. Et là on pense ça la passe vraiment. Bodi bazalaki na parcelle koko la bango azalaki couturier ya Mundele. Banda na tango Mobutu Mundele a voyagé zongi mboka na bango atikela koko ba bodi parcelle. Amona ke loka ko futa ete na ba nyonso koko pa travailler ki na ye. Aye opesa koko parcelle. Alors, parcelle wana ba bodi ba botami ba kuti lupango na bango ba koli vraiment bango nyonso koko aye kokufa. Tango koko akufi avocat ya Mundele aye ko bima lobi lupango eza ya ye. Alors banda ba tango koko azaki na bomoi avocat aye akate. Vraiment masolo yo epesa pasi. Ba ye ko samba yango neti biso ezalaka na Congo toza oyo aza na mbongo ebele nda azalaka na raison biso ba pauvre tozalaka na biso na ba raison te avocat ba yoko biseta pe ndeko no akengela lupango comme le lupango ya 2 personnes et ba yoko vanda mwa ba ane mukolo mo balamuki bakuti ndeko ya avocat wana amidiembiki na nzete na lupango bato ba ya mutakufi wana bodi akati deja longwaka ko ngofutela na lemba ayo ko kasango pana bino mutakufi ne nya ba yepe ba ya ko kotala pana biso na nya kufi ba okuta leki ya avocat wana nde ya kufi. Alors histoire anto yebite na nya bomaye amidiembiki to azalaki na ba problème moko elekele na mutu ye moko ba bomaki ye eyebana te to zaki koteria ya bona ba eyebani te. Alors mwana mobali wana kufa bakanga ba bodina noko na bango na camarade ya noko okuta ka otala bango baza na prison. Alors lelo bodi akati atiki mwana pona yebaka bakanga pona mesure d'enquête comment bodi oya bomi kutu te mutu alongwa déjà na lupango akomi kofutela na lemba ayoki pana bango mutu akufi ye lelo 5 ans de prison bodi atiki mwana na 6 ans lelo mwana akomi na 11 ans mwana otanga te mwana bodi akomi dekaka Sida Bilele Nana Pita boyebi bodi ansi luzolo ebi bodi lelo bodi azangi elamba kolata na prison bodi azozangi eloko akolia na prison na bafamille yango ya biso yango toyena na lisolo oyo epa na bino nyonso pardon président de la république Fachi Beton bolandela biso nano étant des droits oyo lobaki nde biso tooluka yango pauvre moko boya za na droit te ya vie pauvre moko boya koki kozala na raison te
nde toye pa na bino mama Denise mama Olive bino nde mutu boye ba mama ya bana bosimbaka bana bino dossier toye nango nayebi te double Rolex na kabea dossier oyo ti bino boyoka ngo elobelaka bino nini. Ouais, merci beaucoup Sophia. En tout cas, moi c'est Mboka, maman Mboka. En tout cas, ça passe, ça linga passe. Bodi akati d'abord, Tony Aloma wana za master, tous à la reine à Lisbonne et surtout 2003. Quand prêtre José de Londres a eu place à Zaz, Nana Pika wana tout ba yebi, ba histoire ba papa Michopoto montagne ba ko. Pika bodi akati somoni lelo vraiment to yeto ba kito leka, take presse, tous à ba journaliste c'est trop. Mboka na biso to yebi que papa Fachi Félix Tshisekedi aloba que état de trois photos la dossier to comme Matina Souka parce que ba image le lot to ba to sala vraiment ba tout artiste surtout ba artiste ndé ko na biso bodi akati a omeli 5 ans en prison 5 ans c'est beaucoup innocent tout la nine maman Sophia Betty solo ezaka le pan batiki la bango pa koko na bango et puis bodi akati azalaka na le pan wana te mort d'homme ba yoki ya yoki na une nouvelle que monta ko fina le pan ya koko na bango aye bozi bokanga eti lelo dossier wana ti lelo to comprendre te mutakangisa yeti lelo bakipaka ete lelo to ke de 5 ans tandis que bodi akati aboti moi ndenge mama Sophia lobi moi na zana 5 ans lelo komi na 11 ans moi na zotanga te to yeba te ke sori ya moi na lobi et Ferline forcée ouais pour na kaka mboka na biso pour na mboka na biso boli ko sala mamu ya bit en tout cas ba konzi ya mboka to la dosso et puis biso ba artiste libanga les 8 chapeaux de Koko Sekasi donc biso to vraiment il faut to télémer la makambo ti et pas ya président Fachi ce que c'est to le canaba émission ba Molière photo le cas parce que papa Molière to le kati na émission mobola moko boy massa na biso jeune moko boy lelo na kati ya prison kuna vivre bien te et loko rola tezate et loko oli ezate si ko biso to sala bien deni tandis que tous les Congolais puis ce qui problème est ça ou bien muto afunda ke aya na bani basamba ou ba au juste c'est quoi pour muto ti lelo basambi ça a été et le côté 5 ans c'est beaucoup en tout cas talaka au boti mwana tia comme na 5 ans et le côté ba ki par massa bon le so bodia kata kofi bokolo bani donc mboka na biso ne to ya boyango to biso ba artiste tout papa na biso phénomène sobe la die sobe wana za père Igwe de la forêt fiston ça ici président Masumu président Lombe président Tito président Nani président Bodo pour ça bato mayel JP Massamba les producteurs mauvais na ngai donc to télé major bisadine bato tout au théâtre to télé mais la dossier ya massa na so bodi ya kati o to ba ki soki ba okanga biso nyoso ba okanga biso parce que toza na mboka na biso to na posa état de toi ndenge papa Félix Tshisekedi alobaki maman Denise solele pa na yo maman Olive Lembe maman Sochette to la dossier o pa no donc trop c'est trop toza na posa ba la biso solution pour na camarade na biso body akati Tony Aloma donc message na nga vraiment merci innocent pour nous oh innocent de moyo ba ina mokili baloba innocent de moyo bodia makata zolela o innocent de moyo 5 ya moyo bodia kata zolela salaki na ye atelo côté kasi lokola za pauvre o balati si ebero aye balobi innocent de azolela na prison de lo bodia kati na pasi atika ki mwana 5 ans le mwana kokisi 11 ans donc comme si mwana ya bodia kati orpheline force lorsque yo maître avocat on a soko wuti biyenga na yo soki wapi oye au fait na palais chekina amène-moi nini les foufous hein le biro kotanga trop l'esprit kotanga trop amène-moi les foufous ayeli yot vous comprendre si ya muninga amène-moi un verre d'eau mais lorsque pe moi na bodia kata zotala papa zotangisa zati mais mettre avocat mo fandi na lopé oui que le garçon a battu na prison 5 ans de prison
le bas Rolex moi na botami à comment c'est-à-dire à côté maternelle première maternelle deuxième troisième il y a 3 ans pour le bon partout quota pourquoi parce que Bodia Katimoro Boué azana est le côté pauvre et malheureux comédien moko quand va benga ba comédien moko ça c'est le côté il y a donc fallait que ça na ngote mais pour faire na banda na biso moi stress moko bolingo seka wando luka ma chaîne Olivier ota Rolex moi c'est qui ça yo ota sauf moi c'est qui ça yo kabe moi c'est qui ça yo parce que on comprend que valeur na biso exact tu comprends le moment linga biloko no keno mbanguki no keno papa masumu donc ba bien biso masumu bo luka te so bodia kata kufi après bo na ba kaye tu comprends ne bo kota pa maman Olive kaye po na matanga ne bo kota pa maman Denise kaye po na matanga on boze là je crois que pour la bodia kata c'est que bo souffrir bo sango président Massamba ça na to c'est que tout kanisa to mona tina na ngote na habité Rolex net si le président Tabé est nécessairement sauf que ni le président Massoum biso le monde na presque comment on loba tout bi bon dara ko biso to batami tout solution pour na body ya kati pour ça la biso bien na biso que ça dératé Sophia soki le to ça dératé bon so ba toto ba kufaka ça déra soki le body kata fi problème na prison kuna to ba loba ta ba ta publicité artiste est sombé phénomène complice ba to bi mate bande police boy na pesa no message parce que biso tout ça na Lisbonne biso olongo na Lisbonne olongo biso tout ça na phénomène et sombé papa l'a dit nzongo makese maman nani pour la place aux la Hollande émission maman banegeli bino bana Lisbonne en tout cas to sala mutema malamu boya kata sandeko na biso to sala ko ça la recruter de Bodia Kati et Yasmine oh Fatou Kayembe oh Nanou ba Micho ba Bijou la reine ba ser na biso e bakata ba yamba biso na Lisbonne ba ve na biso net ba ve na biso ba Jo Mangel ozo comprendre ba ze bele ba oxygène benzangi Lisbonne eza groupe eza famille le biso mo soto telemeli mambo ya Bodia to za plus de 1000 personnes na bato libanda na bato kini soto sangani to robi pina to sunga ndeko na biso Bodia prati to reçoit solution parce que to rotika ndeko na biso boyete donc ça la na passe et ça la passe so moni nga vraiment double Rolex lelo na ko loba na TV na ko leka na chaîne ya Sophia et puis image ko leka pe na chaîne nga donc naza na souci ya ndeko na biso to linga te to loba ka soki muta kufi to yana ba mawa to ko lela l'air yango to loba to so solution pour na ndeko na biso Bodia Kati non nous avons vivant et à président ça il a dit que président fiston ça c'est aux monter maman l'amour mais que président ça c'est message non et puis lien oyo ngamo président ça c'est routine de l'homme on a numéro no ya portable on remonte un message en tout cas fiston ça il a dit que yo ça monter maman l'amour président l'a dit sobé Bodia Kati za mwana na yo eza neti ngana za eza neti Sophia za eza ndenge sambaza eza neti Michoaza libanga lizui chakini de kokosekate bino bande kwa Lisbonne oh bozo négliger Bodia Kati oh to ba okota ba bisu na groupe WhatsApp ya Bodia Kati bozo bima nzamba za témoin nzamba za jiste yeba likambu ezwaka mutu nyoso lelo yo mona Bodia Kati za na valete mais lobi nango yo pour que soit problème wana ba biso toza presse to kena na presse toza ba ya mbanga na mbanga to bomba ba chef un jour to koloba biso toza komona nani presse na biso zana loba le logo za tricap toza komona nani Charlie Vie de loin ate ko soit problème awa mutu nyoso teme pour na Charlie Vie de loin so boteleme pour na Charlie Vie de loin parce que ça na succès pour na Bodia Kati yeba na kata ça na succès de non to tika ko kabula ça ni ba œuvre ya Bodia Kati joie na Lisbonne biso to mona drapeau na Lisbonne to banda ami ennemi film ya liboso et ça la président phénomène et sobeto ba kaboni na ba mundoi biso tout choix to joie ba film belé na Lisbonne fondation parce que biso tout portable implice to portable ba pierre na groupe wana o ba to lelo ba olé la ngolo mais biso to banda histoire donc to za na bolingo président phénomène et sobe wana za mwana na yo président fungola misu to kokutana na délégation to koyana na yo to kosolola affaire à Bodia Kati et puis avocat wana to koluka yo to koyeba au juste soko liaka mbongo to liaka moto état de droit ezayeba ke o yo zo nyokola wana aza droit de l'homme et kolandela yo parce que Bodia Kati aza innocent Bodia Kati aza jeune lelo soki Bodia Kati akufi
yo ozwa vie ya mwana na ye mwana ti siko petana bali chiki mwana tangaka te mwana azosanga eloko kolia mwana aza bien te biso lelo banoko ya mwana na bapapa kuluta mwana na bandeko ya mwana na mama Sofia to souci ezosala biso etake bapara mais bino bozomona ngo rien botiki bodiaka en tout cas façon nga na oyoka samba ojuge doze nano kabeya vraiment sikoyo neti yo mwana ana aza déjà orphelin orpheline pour so mama kutu zimwanka papa pe aza da bloqué sikoyo neti pona yo moni tosala nini moni me bloko nyonso toke de gauche à droite so ndeni ti na obenga ba présence ba mité ya mabe vous comprendre parce que lelo bodi akati bakanga na tournage obe nani obe kikedi bayela wana bani ouais apporter ba un piste kikedi lo telema no bani c'est le peut-être sobo betango kara so so betango kara bon bana mati bodi akati sa mwana mati bana matete bazo ba rappel bana matete kama ndeko na bino donc ba lingaka ke matete ngo ke no peut-être ba kati nde ba telemba lobi hein neti ya sana ba pesa Félix basika boza wana yamba beto yo oya mseso beto parce que l'homme ezaki keno oya misape bodi akati pe beto mo abi ma prison asa bi ba kombo pese bi rebenda yo moni rolex yo moni question mituna ki question dernièrement biso to sala mituni question tato tala ba tevango tato mona ba président sombe bokanga na pesi mbote na ministre Kingandi na pesi mbote ministre Kingandi ça ba kombo ba tanga ba ministre ba yiba mote c'est vrai parce que il faut aussi la noba kombo c'est vraiment que bateau na dédicacaka to sola peut to kutana mais bodia kataza innocent mais comment que innocent moko boye pe artiste comédien wa pia RDC pas innocent mais lelo a pas dit 5 ans en prison mais toi na ba président o boza ba kombo lelo lelo combien de artistes au tenu au côté ta prison mais ba viola qui peut à solo mais tellement que ça na kombo ayebani babundela ki abimi kabere ne polo ko ba waza libanda kabere na bakselo mogo na bakselo kabere s'il ya Sofia toloba omoni olobelo mo za très capital ba président otokangaka ba président otozana ba soki bino bo sala le côté soki bino bo négliger bodia kati mais biso ba ndeko bodia kati to négliger nga souci na nga étant que artiste étant que journaliste étant que mopanzi sango maman Denise maman Olive papa Félix Tshisekedi tout petit le message ko na yebi ke ba émission internet ba konzi balanda beaucoup d'amour bozula biso solution pour na ndeko na biso to kokota partout pour na ndeko na biso boniaka papa Molière to ko senga yo invitation to senga ngona TV to kokuta na to koleka na famille ya bodi ya kati na bandeko na biso to sawa so bino ba président ba omona biso to sa ba fanti to ba diamba to melaka mais to meli diamba to meli masanga te ça passe zo sala biso eta ke ndeko na biso to kokuta na papa Molière to kosala émission spéciale ya babola oya j'ai pas que biso boko mona biso na Molière et puis to kolobela bino na TV na biso lisusu poto la xamino ke ba président to sala mutema malamu soki mwana na yo ya ndako bakanga ki nek bakangi bodi akati olinga ko vanda kala soki leki na yo propre bobotama mama moko tata moko bakanga ki olinga ko tika et place dans association na otima ba film obeng sala retourner quoi. Vraiment, c'est le moment où ça la passe. Président Masumu, papa Téléma, Yondoza président, comédien Nyonso, papa Oya Kangami, Azamouan na Katabana na yo, président Esobé, mon papa Igwe, phénomène, Naibi Kenaiki to Beta Katimo, qu'on a expliqué Kinga, qu'on a Nyonso Zana yo, Ozozela, to solo là, on est ma solo kulu dimba, yo mo benga on kulu dimba, papa banedele, to koyana Rolex. Yeba ki wa ba message ezali ba ke dimanche to zana ndako. Ouais, pas précis. To koya to fa na mère bola to ko solo là. Ya to zana beso ba lisungi na bino. To na beso ba lisungi, lisungi na bino, JR Lobanga, mokonza Ayowa, mokonza Ayowa na steak, petina ngai. Dossier o yesenga mbongo photo libérer o ya biso ndeko. Yesenga mbongo ya Makadidi ya boye de biso Valère Makasi, Valère Masaki, Chantal Masaki, Maggie Masaki, Henri Masaki, famille Masaki Mobimba. To senga lisungi po na ndeko na biso. To senga penza po mwana bodia otanga te. Mwana bodia vanti na ndaku
kai moko so totali mupandi ba vie na ye lokola sida bilele penza vie propre ba Gianni Fire ba Pofirenze 2 minutes ba ans meta so to yana kishasa na to baluki kotoyo kuna ba spaghetti ya fioti ngoma na pese mbote asa mwana mema yepe na munduki to joana bangona ba papa Henri na munduki tala yo kaka na yebi ke kozwa lien oyo osunga mwana na yo à part ça tozana besoin na bino nyonso vraiment ba papa Michopo papa Lukamba na Braza na yebi ke ekomela yo bino nyonso penza to tia maboko na pat oyo to edende kona biso na ebité double côté oyo bende banani pe to sunga ndeko na biso. Merci beaucoup ya Charlie na ebike pe na ina protéger de John ya Monica ba olanda nga pe bango ba pe ba soutenir bato en tout cas ba maman autorité bana membre ba chinoise to sunga ndeko na biso ba bi tout fait nombre na ebike James Charlie 007 a ota la pe émission na ebike ba osunga Karine Mokonzi la barona ça pe mutema Karine maman ko na ebike Karine Mokonzi pe a ota la vidéo et puis ta vidéo on a page na yo batu basunga ndeko na biso bodi ya kati parce que ba bi lelo na vi na biso lelo batu belé ba ba Valérie ya moto sokika kufi mais c'est pas bien na lobaka elo mo boy na lobaka il y a viva et de viens c'est de décès passer chacun de nous au moins décembre mutu esa kanzambe oh tout bazo tcha mutema bodi ya kati okufa yenda okufa liboso ya bodi ya kati naza très fâché naza dans likamba bodi ya kati na la raté ezo sala nga souci na ndeko nga Sofia na ndeko nga Alvin Kabeya parce que tous on a souci au dire que bodi tala ndeko nga l'émission oyo zambe akomelation numéro neto ko donc numéro oh tout a émission soit on a posé contact numéro Sofia zawana akoma Sofia ko côté na coupe de sali les amis de bodi ya kati donc eza image kuna eza couple de WhatsApp il y a lien te eza neza pona makambo ya bodi ya kati to sunga ndeko na so na yeke batu tu bolanda émission bo partager on a ba Facebook na ba page en tout cas ezo sala biso passeport to sunga ndeko na biso numéro de contact à double Rolex eza po tam so benga par sa photo pour na routine d'attaque quelque chose eza plus 243 89 680 67 60 na bande plus 243 89 680 67 60. Maman Florence Nekina est que yo Makababola. Maman Florence Nekina soko sungin de konabiso mwana tanga ata uniforme ata provision na prison et ko sala biso maman Florence Nekina motema maman Maria maman na ngai Barbarita Mukulu na yeke bona motema ya bana nzambe bo sunga de konabiso bonia kat en tout cas bye bye. Babi restez toujours branché Babi na ba chaîne Abiso je crois déjà bozo ba lien na chaîne Abiso ya double Rolex bozo ba lien bozo na Sofia Aigle TV vous avez un lien na chaîne Bino Alvin Doba TV je crois tout ça on a pour na Bino babiti to ça l'émission oyo nous avons petit biso 100 francs à ti ouais la sonne boze ba ouais la to bote ba jibe ouais la bazali ba musicien ba bozana ba ONG bo soutenir ba orphelin donc c'est à dire avant que bola nana so monde que mama bodia kate zo umela ata ba numéro Rolex a PC mère a PC so to pesa viewera bo benga ta biso hein Tokoma, pour voir ça que tous arabes sont faciles. Ouais, la mission tout ba famille, ba fait. On a vu notre dit la famille, il y a bodi à 4. Bon moi que moi na yo azoter maté, bon moi que zo senga nini. Moi kae, moi bik, moi nini et au ça moi c'est bon. Ba bi nous ça ko contacter tonton Alvin regardez au message au penga na YouTube tonton Alvin, donc contacter na plus 243 915 30 76 plus 243 915 30 76. Je prends na mutunyon so Hollandi émission ya lelo, ba futi biso 100 francs hein. Donc to senga na volonté na biso parce que souci ça biso za biso to ba artiste biso to ba comédien le quoi bodia 4 ouais quoi bodia 4 le père ko elanga tu so ba artiste ba comment ça so trop ba viol ba actrice mora c'est pas né na ngane to sur l'arabe et comme il viol c'est-à-dire déjà le roi état de droit zali papa Félix état de droit ezaya malobati je prends le message comme là papa Molière on va qui que Mikolo comme ministre ya babola donc c'est tant moi qui na bumbu wa na dossier ba kulunu ba comme ministre babola dans la to peso dossier ya moyo on la de lango et ça so moi c'est dossier ngo pe quand na président na biso Fati na moni opération moko o sali kutu bakangi bakuluna bakelone na biso bilanga quand bakuluna en veste na cravate ba zebele lokola ba juge lokola ba greffier lokola ba magistrat lokola ba maître avocat wana banani bazo baby samboka papa étant de droit et à la paix bango hein bango peso bakelone na biso bilanga net ba okosa makasi bakosa ba mikomboso
po ba yela biso ba mo pe français sera loni bilanga aloni pondu na 7 na 8 fois bota po na français wala il faut na eza vitamine merci na balandinyo so bolanda kibiso moi si akongwa lobi alingi bino vraiment makasi vraiment tozala bomoko na bana oyo nyonso bana poto tozala ba xil pechanga tozala ba domaze tozala ebelo tozali awa basila tozala ba debele fatu miracle na poto na edika za pe mutema mawa bande ko na biso tu bozana poto bazigura bo soutenir artiste body akati anima et ko sala biso bien et puis ba musicien OJB Owera o fait ton 3D action vraiment na ba oyo nyonso tozali awa ba sila toza ba ye bakata Sophia na ba ki sa message clé parce que ba ocha signe kuna tanga ba kata émission ba musicien na ebike ba bina fili baza hérité Watanabe ba mission ba soutenir ka eza ba bika te za pona ba comédien na ba mission hérité Watanabe Koffi Olomide Jibe Piana Werason bina fili ba ngonyo sur tous les musiciens au et puis là Inosbi les jeunes leaders en tout cas mon sur la émission oyo a soutenir on a biso bodi akati eza pona artiste nyos Félix Wazé goza mabele na yo mabele papa Wazé kwa bokisa biso solinge bo soutenir moi na bino bodi akati parce que ça mabele no ka nzembo moko ba yemba ki bana matete siko to une histoire mwana moko ya lemba bakosela ki makambo yeko bakosela te bakangaki ba violara a violer bana lemba makunda ba presa bana matete na debi bazolia yo 3 points bana lemba bazolia bana matete 3 points ye dingwe moto na ngenge bana lemba bazolia bana matete bo solola ya kasi oyo matete ka Congo fumwa banga moyo fumwa banga ya Nero Mbungu ya Nero Mbungu vena ngai bodia za mwana na yo ya banga ministre Nero Mbungu ezo sopa parce que waneza mabele na yo tuleli pa na yo pe fumwa banga moyo solisa mwana na yo solisa biso numéro na ngai yango wana ya Willy Musheni code mondial ya Willy Musheni babi plus de 43 biloko boyo linga babola vena otinde lo lien en tout cas to soutenir de qu'on a biso na prison 5 ans ya Willy Musheni code mondial apôtre miracle na ebi ke bino bo soutenir ba artiste apôtre miracle le boko no nguya et ko sala biso mais tout fait nombre et ko sala be et ko koma na merci numéro ya mwasi ya Congo plus 243 89 57 43 460 wana ya wana pesa na se ya écran na biso tout ça là penza et bozala bien mbote na bino nyonso bolandaki biso vraiment bomoko ya double moi bomoko biso tozana ngo ozuya ya mère sabala asoki babala bon bomoko oyo tosengi ba comédien ba artiste tout na ba musicien na ba peintre o bolanda ngo tant que bengami artiste yebake to laksa bomoko oyo merci Bodia Kati, courage, mon cher, courage, tous en allons. On est ensemble. Merci. yango bino bomelaka banzembo na bato bolango yango otindela ngai nzembo na yo kaso na yo lokito etuba ngai na yo kazie Chubaye, Deir ce texte arbi. Itwa maye.